Heureux anniversaire à toi, Olive Bouba. Profite au max de ton jour. C'est de la part de ton artiste Grâce Lozolo, garçon dégourdi, jeune son microbe, Jean Bazafete, garçon bourré des talents, qui te souhaite tout le bonheur du monde. Alors faites ça bien, encore une fois de plus. Happy birthday to you, Olive Bouba. Toujours. Bonjour ba grand frère, ba grand sœur, ba maman, ba papa. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Aye Dieu nous fait grâce. Namoni susu journal lelo abateli nga na journée na ngai elekaki lobi ya birthday. Namoni susu journal lelo le 8 eza se na ngolu na ye. Naza na mingi ya koloba te, nasengisi merci na bandeko na ngai nyonso oyo basali nga lelo nazala oyo batie esengo na motema na ngai bamama na ngai bapapa na ngai baya na ngai napesi bino ba gros bisous nalingi bino mingi nayebi ke bino mpe bolingi ngai mingi parce que soki ezalaki bolingaki ngai te bongaki bosala ngai bavideo wana te namoni mpenza bolingo na bino ba grands baartiste na biso ya congo. Joyeux anniversaire à toi Olive Bouba leki ya bato leki ya baartiste lelo eza mokolo na yo Olive Bouba profite bien de ton jour kasi kobosana action de grâce te yebisa nzambe oyo akomisi yo lelo matondo joyeux anniversaire à toi sepela mela lia Olive Bouba oh yaya de la paix t'aime beaucoup I love you so much. Bisous. Joyeux anniversaire Olive Buba. Joyeux anniversaire na yo Olive Buba. Balobi lelo ezali mokolo na yo ya sepela mpo ezali mokolo obutamaka. Olive Buba, conseil na kopesa yo tambola na yo mokatala mpo ezali ndenge obutamaka moto akoloba eloko azali te. Oyoki epuis koluka biloko mosusu ya kolia te kende koluka mama mela mabele mpo ezali biloko oliaka mokolo obutamaka. Olive Buba, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi ma chérie Olive Bouba. Babi happy birthday to na yo lelo eza journée na yo eza mokolo na yo. Lia mela bina mais kolangwa te. Nga alinga mokolo ya lelo action de grâce dîme un dixième ezanga te mpo lelo eza journée na yo eza mokolo na Olive Bouba lelo abotami bayini ya Olive tolongoli ba 55 ans 5 ans tobakiseli Olive Olive sima nzete okufa lelo te mwasi kitoko sans yo e tokufa te Olive na biso simba nzete ka Olive na biso simba nzete ka Ah, babi olive de la part de tata mwasi tata babi tata mwasi rosine toki fi agitation ko nango nini ah, ba star eh? yo oza leki ya star mwana star a star lia mela bina mm, eh. C'est à toi Olive Bouba. Mais Bible elobi tosepela na baoyo bazali kosepela. Lelo ezali mbotama na yo mama Olive. Nazwa yo kaka première dame mpo na kombo wana esalaka nga bien. Lelo ezali mokolo na yo. Fungola champagne, fungola gâteau. Pamba te ya mpo na moto nyonso te. Baninga bozalaka na bango bobotama mokolo moko. J'espère que ntango mosusu bazalaka su te, mais yo Nzambe azobotela, azobatela yo. Elingi olakisa ke kosimba génération na génération. Bankoko kokanga bango na maboko. Ah, Olive Buba. Pamba ça c'est la souhaité. Mbotama na yo elamu. Mbotama elamu balobi mbotama elamu na yo Olive Buba makambo kitoko mpo na yo balobi kedi bonele kedi bonele na mosi kitoko Olive Buba mpepisa bolo jwa bolo bolo yango eza konetola Nzambe kotombola ye mpo tala ndenge abimisi yo Molongi liboso ya banguna, banguna bakweya mpo Olive Buba atelema ngwi. Kedi bonele na yo, kedi bonele na yo na pale ya Mandosi. Olive Buba, lelo eza mokolo ya mbotama na yo, tolobi joyeux anniversaire à toi. Mbotama elamu na yo, quel bonheur. Tika Nzambe apambola yo. Olive Bumba, mbotama elamu. Thank you, sister. Thank you, brother. Thank you, my mommy. I love you so much, mama de la paix. Na mama na nga moko. Bino nyonso nalingi bino mingi nayoki ba voice ba, ba namoni ba video na bino. Nzambe apambola bino, ba merci ebele, ba trop, ba bisous ebele. Mungu wa mbinguni abalinde, abaongezee. Nawapenda sana, naona na nyie mnanipenda, mnanifanzia ma video, msete bon anniversaire mami. Mungu ababariki, abaongezee. Thank you so much. I love you. Bolingo yo nazoyenda elongoli soni na ngai ekausi mayani ekangelelo motema na ngai bisous bonjour Asibesesiyo botamelamu na yo Olive Buba Olive Buba mwana mwasi oyo abotami na 4 kilo 500 tala shokola e eh, Olive Buba yoka ndenge aza kolela lokola ba angeli baza kolela na likolo baza koyembela nzambe inge inge mbotama elamwe Mbotama Olivier, mbotama Buba eh, mbotama elamu eh. Eza mokolo yo batambwisa yo te na bato ya Uganda, batambwisa yo te, babimisa yo te mpo oza bebe toujours pembeni ya mama Pauline. Nzambe apambola yo nga tata na yo mantosi na pamboli yo na kombo na Yesu mutu moko te akotelemela yo to akomeka toujours lipamboli ezala likolo na yo tala nga tata na yo ali napesa moko ya fiston osali nga ba gros surprise ba mama na surprise naleli yo makasi ya na nga nalinga yo makasi bati kovanda naza baya na nga moko ya star bamama ya star ba grand sœur ya star nga moleki na bino fona koma star nalingi bino makasi lobi lobi nazalaki kaka naoseka naoseka mama de la paix ye moko babiso ebele talaka yo osisa bango na etula nzombo papa tito yo moko batikelo bacréant na yo ya na nga moko ya buibui grand sœur na ngai shangazi mama kulutu mama leki napesi bino ba gros bisous bonne journée mchana njema mungu abalinde mungu ababariki thank you so much ba gros bisous Mwah. Joyeux anniversaire à toi, Olive Bouba. Une année de plus et ça s'est fait. Faites ça bien. Maman Nangai!